La chaîne des actualités. La chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Mama, mama, eyindi, eyindi, papa Baji, papa Baji, aye na bagagi na ye esika. Bokozwa ba filme ya kitoko, bagagi ya solo, awa na chaîne na bino. Botala extrait ya kitoko oyo papa Baji abongiseli bino. Eyindi, eyindi, ba mama, ba papa, kota na ndako, kota na ndako, makambo esi ebandi, moto ebe- Ma téléphone n'a pas suivi quoi. Oui, allô Néné. Bonjour. Mais nazo benga yo ozo yamba téléphone na retard quoi. Bonne santé. Bon, nana loba boye. Nazo sala déplacement moko ya mokie oyebisa Amélie po nazo benga ye téléphone na ezo leka te Adèle. Déplacement oyo nazo sala ekoki kozwa nga mwa temps vraiment. Oui. Pardon vraiment kobosana toyebisa yango. Non, eza makambo moko ya mosala, mutation moko eye vraiment mwa vite. Yango omoni nazosala déplacement wana. Oui. Ça va, esalanga bien. Hop. 3 jours okende église te. Le 3e jour, l'autre okende. Oh, yoki maka église, yoki maka église, mpo nini? Oh. Donc, un gars qui est église, yo tinda wana makasi. Naza na ba raison na ngai yango Raison mpona te. boye na bino Ba, ba, église ba, te. ba, bengi ono, otie, oyebi ke ozali na charge te. Obimi no bando obimaki, oyebi ke otie sim epa na ngai. Hervé Bol oyo ya Brazzaville abengaki yo. Ata yo moko mpenza. Otuni kasi baloba ya nini? Mpo soki onayebi so Pardon, nini? yaya, explique nga. Ah. Naza na na poso solo na bola te. Mpo nini? Makambo nde esepesanga su te. Eh! Eh, ya solo te. Ayebi solo te ke ngai nde tobebani na telefone. Tia! Eh. Tia, ngai soki abisinga, abi, Adèle kobanga te. France efe ezoya. Afuta nga nanu, ayebi eloko nini ngai nalobi. Moyibi! Eh, moyibi nini? Ozala soda na kala, oyo tozongi okoma nde soda. Bakanga te nini yango wana Soki bakanda no libanda, suka nango mpe libanda ti. Oh. Oh. Nini yango boye? Bakanda no biso wana otonga libanda oyo nango ti awa. Molimo wana tolingi na biso yango te. Pardon, toboya Tolingi molimo mouvement. wana. Toboya mouvement. Ah, ya bakanda ngo. Ah, bongo nini? Mbadi, eh. Po soki kutu oyoki yango kutu, eh, nakanisi ntango mosusu lobi oleka wana. Pardon, naleka na kasi nakota chambre. Nakota nga ndako kasi. Okuta? Yango kima. Akuta, okuta ndako nde. Abandi na mabe. Na bandi mabe nini yango? Non, eza inter-, eza message ya yo batindi. Babengi nga nde mpo nga nayebisa yo. Abi aumela na ye nde Nene ata te. yo moko, ok, voyage, so déplacement ngo. Ah, on a encore Mama, eh, tika da message na okota na ndako. Okoki kokuta ndako mbala moko nde nini yaya? Fanda na, ah, ah. Adèle. Nini yango oyo ozalaka boye? Est-ce que bato ya kikuna umela? Ese ezalaka mpenza, otiki mwasi. Okoki kowumela dei. Non, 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 mama, eh, Adèle. Yo si beke, eh. Adèle, pardon, Adèle. kosa boye, Adèle. Adèle. Nayoka, nayoka nga pasi. Nayebi mikolo nini dese. Nini, fele mpe naloba na ngai, nafandisa monoko na ngai nie. Fele naloba na ngai te, nalobi, eh, biso kwa nini, Adèle, yo mpenza okoli kamwe te, yaya, tali yo moko. Zwa, zwa bakantine, tobima. Mama, Yesu, Adèle, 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 force, Adèle, force, non, te. Mama, eh. Yaya, pardon, Ih, kosa. makolo, makolo ekangami na yo, bato, makolo ekangami Adèle, na force. makolo ekangami. Adèle, te, Force, ko? pardon. Mama, eh. Bonjour papa. Bonjour. Je vais mettre debout ici. Place. Merci. Papa, il est là. Nga afanda te naza moto moto po ba Babengi biso na telefone ke mwana na biso moko aye hôpital awa ye na mpasi ya kobota, nkombo na ye Adele. Adele. Adele Mayembu, na oyo ya mboka Mayembu oyo koko apesa ye Mayembu. Ozoluka Adele, Adele Mbala. Mayembu. Mbala. Adele Mbala. Opesa ye komba. Ngai ba oyo ya koko na bango Je Mayembu. vois, la demoiselle auti kosala fausse couche. Asali fausse couche. Ouais. Biso bandeko na ye, ngai naza ndeko na ye ya famille, nde na ye mbango na ye koluka kotala ye awa yango wana. Ngai naza kaka maladi. Oui, oui, Adèle Mbala, oui, azali hospitalisé awa, abotaki ba mapasa. Abotaki mapasa? Abotaki. Ayibaki. Papa. Na sisi na. Ouais, malheureusement, abotaki mais aboti ba mort né. Mibale ba mapasa. Mais aza hospitalisé awa. Problème eza te, ngai ngai kaka naya lokola naya kopesa information, mais ata motu moko te ndeko nde azali awa te. Oui, ayaki na deux filles. Voilà. Ayaki na deux filles, mais bakendaki batikaki ye. Batikala ye mo. C'est juste koyebisa bino kaka koencourager bino oya mibali bozala papa, bozala makasi, eza mambo arrivaka. C'est pas au hasard. Donc soki kambo to ekomisaki Nzambe nde apesi yo Alingi ya, oui, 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 En tout cas, bozala fort, papa. Tozozela boya bofuta facture, boyeba comment kozwa ndeko, Ndenge boyeba kosala, ah. boyeba comment kozala ne na kimia. Te problème te papa, lokola yo so olobi nyonso. So olobi ba mort né wana. Kobanga te, tokende mpe na famille, tokoexpliquer bango ndenge baza ba mort né, po eza eloko ezalaka mpona bato nyonso te. Ah oui, hein. Bino mpe totie bino na motema, tolingaki mpe lokola bosali déjà l'avance boye, pas de problème. Mais confiance, hein, confiance. Confiance. Tu fais sur confiance. Kimia, kimia na famille. Obatela mama. Kimia, mpo kimia ezali. Boya, boya kotala ndeko, mwa mai ti, mwa eloko ya kolia. Ah, ba bien nango. Ah! Moto ya koti bana mapasa eza komela mai ti. Bonne information, tozoya mpe koya kozwa mpe bana. Toya kozwa bana po moya kobumba bango eza te. Ese eza bongo te? Eza bongo? Eza te. Ah, ok, ok. Biso ma tozoya kozwa bango. Si moi j'étais là, je devrais le manger. Amen. Mais Akan n'avait pas le droit de manger cela. Il a ramené la fille par l'interdit de l'Éternel. Tosumuka tokepana tosukoli yango alimbisi biso. Makila Yesu esilaka te. Amen. Kokota bandako ya banganga mpo te basukola yo nzoto te. Po te basola mpo te nazwa chance. Yesu apesaka chance te, mais apesaka bénédiction. Amen. Chance eza eloko moko ekoki kosimba mpe ekosimba te, mais bénédiction eza elaka esengeli ekokisama. Ebisi nguya nyonso oyo ekozala ya mabe ezika na kati na moto na yo. Nzambe obatela bango lolenge babandi na yo papa, bakoba na yo ntina oyo ezali suka ya makambo nyonso bango bakosala na nkombo na Yesu. Amen. Pasi ya ndenge nini? Bobanda botikaki moninga na butu na l'hôpital ti sikoyo bozonga te, bomemela ye ata mai ya ti. Sikoyo nani okende kuna? Nde nasisa mosala na osala mpona memela ye mai ya ti. Noko aza kuna, noko aza Bino kuna. basi aza kuna. Noko basi Sikoyo aza kuna. mwana ya mwasi batikaka ye na noko. Eh? Sikoyo ndako nala yango moko, ndako nala yango moko. Wana tobengaki yo bandali mpo yo kutu mokolo bango oleka kuna na kutu olala na ye. Nga nalalaka libanda te, ngala matizi mitumisaka nga. Totikala nde na yo. Donc yo nde otikala lokola mama na biso. Tobengi yo banda lobi. Soki nde oyo bima tika ya balami nene nde tosisa mbimele nga. Ale bupesa, bupesa nga moko nakende nango, bupesa. Ya kanda te. Okondi ngo foto olobi yango Na lokola bien. ya kanda te. Mpo likambo akandi eza na tanti ata yo. Nga likambo nangi eza mai ya ti. Moninga akendeki banda lobi mai ya ti nde. Beta mosi kuna ya mona comprendre na yo te. Lokola toyeba na biso yo. Pesa. Opesa. Eh musu pe. Sukari kusumbaki mapa. Nyonso te ezali ta mwasi. Miliki. Bon, est-ce que yeba kolia mpe mapa po banda banda nano kolia te? Est-ce que kolia mpe mapa yango tozokola komema tiango mpe toyebi na biso te? E toza mosu malembe, pardon. Eh Tantine, bana bazana bakoma wane. Kombo nini opesa bana? Mwana. Muningazi, sepila, muningazi, sepila, muningazi, sepi, eh, muningazi, sepi, eh, muningazi, sepi, eh, muningazi, sepila, Wana kuzangola buo. Yeah, yeah. Abuti, abuti. Buzana Abuti. Ya mwasi to ya mobali? Nde aza wana tukutane na munganga wana. Munganga ayebisinga. Papa baja, ndenge tozali awa mwana na bino abuti mapasa. Yoko Kosi Yemokaju Yoko. Mpe abuti bana ya mapasa bana wana balobi te soki otali oyo ya mwasi wana otali ye soki otali oyo ya mobali mbinga tori mwana ya vimba sa kolela na Oyo oyebi problème eza serie ezali ntango nakumi sololi na mundele tika oseka tika osepela osali elokobosali ezalaka na ngo te bino ntango bozwi motu bokomi hôpital bobengi ngai nyonso wana nalubi yango awa bongo ndako elingi atikala na nani tantine ata yo nga nde mwana mbali oyo naotika oyebi ke mwana mwasi oke bota ifo basi bazala wana eloko esalami kuna eza eloko moko eyi kopesa panique eloko esalemi kuna eloko nini yango bino mpona nini mutu mwana oyo eboti mwana na bino so ye monganga wana mwana bana babotami ye mapasi ake kopesa bango bakombo na ye moko akamati kombo apesi oyo ye mwasi akamati kombo apesi oyo ye mobali bana na discute na ye franchement tobumba te tomoni na bana à vrai dire na vérité tomoni bana te mais ntango bayebisi biso buta mibale atangeli biso bakombo apesi ngai nayoki kombo na présence na ngai nayoki bakombo te soki ozalaki bato abe kobusana kuna ubasa bana bakombo ya bana ngai nakamata biki na fei nakoma kuna bakombo ya bato mosusu bopesa kuta ata président imwa kuna ni yali bopesa ata imwa asala ata bana bia azwa ata président imwa apesa kombo kombo wana apesi so nayebi ti okoka motema te kombo eza mabe papa ngai moto naza moto ya famille na bino te naza otika yanga sa moninga aza otika ende siala akoki kopesa bana mpenza kombo mibale boya mabe bo bango oyo ya mwasi alobi na ye kombo na ye mo oyo ya mobali alobi kombo na ye ne mpe asengisi bango wana kombo mondele ya hôpital wana ti kasi kombo na ye morne yango wana lukula abutami mapasi omonaka te bana soki babuti tata mwasi oluka tokende kobimisa mwana tuchange bakombo tuchange bakombo bozosepela bobi signification morne bana mapasa yo na congo to na basignification ebele na moko mawa na biso mawa na biso mais problème eza ntango bobibile bokomi bape kombo bokozwa baya boya bopesi bino eloko okuma yango wana tata mwasi oza mama pesa bo mama tata mwasi alela bomi nefu mwa ya pamba abuti bango te elingi oluba nini oko abuti bango linga bazala libunka babutaka te yango nde likambo abuti bango te abuti bango bana bakufa oko tosali nini mpo tomerite tomerite bana bitango baza mayeli toyeba te eloko yango ezali yasango baboti wana bana bakufa me monganga ye moko abimi alobi te aboti mapasa yoza mwasi oza responsable famille mwa mwasi oza kolinga na ye so azali mama mo pene etabuta bamwana yango ata 10 tika kolelela gentil nakoleka nanga na chaîne ya TV nakoleka nanga na chaîne ya TV la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.